Bonjour, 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 bande konangai. Bonjour, bana nzambe. Bonjour, bande konangai. Shalom, shalom, shalom. Partout là où vous allez, nzambe na lola azana bino, nzambe abatela bino vraiment. Nzambe apesa bino vraiment encore. Bénédiction ya nzambe ezala kati na bino vraiment. Bazo botalaka ngai, bosepaka ba Bible ba video na salaka vraiment. Nzambe na lola amona bino, nzambe na lola vraiment apambola bino, aza na bino elongo, bana bino, bamibali na bino, basi na bino, bandeko na bino, bato nyonso vraiment na pesi bino. En tout cas merci na bino vraiment, merci vraiment, merci beaucoup vraiment. Na évité boata mebele ba otanga bakombo ebele ya te vraiment, Tania Kembi, Tana Kembi la brésilienne, talaka yo, yaya, talaka pour la Brésil kuna, botika nga te, toujours besoin ko s'abonner, yo appela ba donc yo appela petite sœur ya kata motema, ya nde yo. En tout cas vraiment ba merci na bino, nzambe azana bino, nzambe apambola bino, a béni bino vraiment siko ozali kuna, isika boza na Brésil, nzambe azana bino. Atamba de ya makasi kuna, mais nzambe la monje mo roi, amona bino sika bozali. Ke bande konangai ko pesa conseil moke o etali vina biso bana nzambe. Bana nzambe tozo ba to bana nzambe. Il faut to lakisa ki bana nzambe na biso. To sala attention. To sala vraiment attention. To ke balibanda o to tambola oyo. Surtout biso ba chrétien, ba yebi to linga kombo a Jésus na biso. Et to ka kombo a Jésus na biso wana, to ka ngo pene sengo la kata mitema. Batu wana ya mabe bazoyela biso na kombo ya Jésus na biso toyebi wana. Même si toyebi Jésus moko le Dieu vivant o toyebi, Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, yango toyebi. Est-ce que batu ba hotel libanda ba train na banini banini? Ba if ban nzambe na bon moyo basambela kaye wana. Nzambe alobi batu ba na kombo na ngai. E bele ba na kombo na nga bosala attention. Bozala prudent comme serpent. Donc faut tambola vraiment ko tato tambola ba bo ke na mutu penza ko tala ka surtout bozala bote ya kabana mso tindi mwana nzela na train bisika mo bwa moni mutu so yo ya waka loba nzambe voilà yezo alobi boye obi tika na yoka ta yoki oyoka boye ona poser maman maboko. C'est quoi ça? Na kati na train yo poser mutu maboko. Est-ce que plaise la vraiment? Est-ce que c'est la vraiment? Te Denise Anoda, est-ce que vous mettez à l'avant? Faut bosser attention. Dans le outil de blessing, les bandes na TV, na ba Denisia, Keba, benda ba na matoi, lo ba caramelia. Donc les bandes na somme ta bengo na chama boko do mtu, bolinga te. Ba non, je vais pas. Faut ko yebisa ka bana, ba boyaka. Lobi ngai mwana, lobi na train na biso, ba moni mwana nzela na train. Mutandi côté ya mwana ko ba biki na kombo ya Jésus Christ. Aza chrétienne anga approche ayoka comme ayoka maloba ya nzambe ena suka na mo apesi mwana livre na suka opesa livre alingi poser mwana maboko. Ça veut dire quoi ça? Je pense que mwana aza na connaissance mais qu'est-ce que tu vas faire là? Et là on sala wana on sala ngani abi non ozo mona tala mama na baki abai mikocho kana Carrefour mutona kezo mwana akamata abongisela mama na mwana mutu na mukonga mama nzoka le ayiba mutu ya mwana. Tokeba vraiment biso bana nzambe yango faut beaucoup prier. Il faut to sambela ka makasi to bondela ka nzambe la papa nzambe afunga biso misu so emona makamuzo ka nzela emona. Vraiment en tout cas merci beaucoup, merci bandeko nanga. Merci à Roger Précieuse. Merci en tout cas. Merci beaucoup à Maman Chouchou Coco. Ya Maman Chouchou. Babi talaka mikolo bataille. Donc mikolo bakolemba te mikolo donc toujours to ko bakaka. Na koba na komona ka makambu na komekaka donc voilà. En tout cas les toyé ko solo mokie ndeka to solo na biso na bloko ta o to sala ka kolia ko pesa ka ba ide ngo izala kalango. Tout moment ezala karango mais to continuer kaka ko pesa ka ba idée oya moni ke ngana koka na ngai pe na tout
mais on mo ke nga na kwa nga tenga po funa sala mo muke na muke na sala mo boye atali na ye ozomona biso za otaka na internet otaka makambo ezoyoka na internet tozo ba idée lelo nga na ye na nga na makambo ya kosala kaka nde nabaka toujours c'est pas moke moi moke mais bien makambo ya bien. Alors lelo na ye kosala tosala mwa moke tosala poulet na biso omoni poulet bato ni babaya meme nga moko mpe bateli babaya toujours poulet ya supu wana elembisa biso tokasukola bapoulet basupu wana te tokoma kotumba koma kokalinga tokoma kosala banini c'est pas grave okotumba poulet kokalinga poulet okosala mpe poulet ya supu mais ndenge nika kolela nango biso asepakola mapoulet na ya supu aliango na kwanga mosusu asala poulet na ya supu aliango na loso mosusu asali poulet na ya supu akoliango mpe na makemba akoliango mpe na fufu comme alingi ozomona nga na kosala lolo poulet na ngai lelo na kosala poulet na ngai lelo na pomme de terre tokolia na bino elongo lelo poulet ya supu na pomme de terre. Voilà, alors pour kosala poulet na nga pomme de terre nazoya komonte no biloko na nga oyo nini na kosala poulet na nga ya supu kolia la pomme de terre. Poulet na biso ndenge tokobanda kosala poulet oyo etali poulet ya supu. Alors pour kosala poulet ya supu nga nazala ye moko poulet na ngai yeyo ya wilki nazala ye aza kutu poids combien awa aza poids 16. Donc faut kozala ye moko poulet wana et naza na tomate na ngai ya mbuma naza na litungulu na ngai moko naza na kibe na bouillon na nga bouillon oyo eza secret oyo secret mama Naomi oyo ngai moko na kosala bouillon na nga eza vraiment secret eza kitoko makasi na kolamba biloko biloko wow vraiment kitoko makasi donc ngai moko mutu na fabrikaki yango wana. Donc là toza na muscade na biso et toza na huile na biso et toza na pomme de terre na biso ye wana. Alors là tokobanda liboso et puis toza na nzungu na biso mpona kosala poulet. Donc nga na kosala poulet na nga na nzungu na nga oyo yango na kosalela poulet na ngai. Là nazokobanda na kodéposer d'abord et puis toza mpe na kikalungu na biso la nga naza na deki kalungu na nga nayebi pourquoi naza na deki kalungu tokoyeba oka malemi tokosala mosala na biso ndezokendela nde tokoyeba pourquoi aza na kalungu moko epasa so kalungu moko tokoyeba kaka après. Merci beaucoup. Alors voilà nga na pose kalungu na nga kuna nzungu na ngai aza na ye propre mais nakokase mwa mokie maboko na ngai mpe nasila sokolaki yango afa kobana mosala toujours il faut kosokolaka toujours maboko mais je vais laver encore maboko na ngai devant bino. Il faut toujours kosokola maboko très bien ntango kosala mosala na yo maboko kosokola maboko vraiment malamu. Donc là nakosala so na bino maboko na nga nakosokola yango na bino elongo. Voilà, là tu es au kata poulet na biso. Là tu n'as pas au kata poulet. Nga yango yo. Donc na poulet nanga na déposer awa. Et puis il faut que la poulet très bien so komoni ke aza un peu salité. Kotala ye kolongola ba pola mike tikalaka. Okolongola ngoma vite fait. Alors liboso poulet au tourner comme ça. Au mona awa na ye il faut kata poulet là. Donc là na tiembeli na ngai pona kokata salité ya poulet. Kata salité ya poulet na longoli et du coup na tourner poulet na nga. Tant na tourner ye pandi makolo na ye comme ça. Bandi ko kata donc tant so kata poulet il faut kotala moni poulet awa là aza boye il faut ko longola ye moni nazo pasola ye oye awa
okati comme ça. Tango okoma awa omona ekopesa oposa obuka ye. Tango osala boye du coup poulet asali mokuwa oyo là. Moni mokuwa naza wana ekopermettre yo okata poulet na kati. Donc na kati ndenge wana et du coup mona betaka lokolo na beti awa. Voilà, moni poulet abuka lokolo na ye ekomi comme ça. Donc tango osala poulet faut poulet na yo azala lokolo na ye faut ebuka na bonga na kata kaya pour mo ekota bien na kata ya mosuni nanga. Magasa na osala ya soupe mais na kata kaya awa pour na bapota pour na akota kitoko go. Lokolo na yango moni na buki lokolo nango ya poulet. Et puis du coup ye na mususu wana otiembeli otali ligne na ekei parce que ça na mususu ba yebo kata poulet te. Voilà mon dès que ça le bota mobuki boye awapesa wo mokuwa oyo. Komona ko moncho mokuwa oyo ale du coup okati poulet na yo obeti awa obuki lokolo na yo. Voilà, ma pota pona esala. Et après ngai na longola ba kingo. Bon, eza na misusu batika ba kingo hein. Atika ba kingo. Bon. Na longola ke parce kingo na mutala na moni moi asa moi kitoko te na tia à côté. Et mbala moko na koya na lipeka. Tu vois? Oui na si awa. Musa banaka poulet au kata awa, c'est pas grave. Okosa la pe awa, oye awa boye. Pour ozala na moyen vraiment au kata poulet, oko bana pe na kata na lipeka na likolo awa. Et du coup oyo to nango na sala lipeka. Voilà, mon. Alors akata le kitoko makasi. Olongoli comme ça. Tala lipeka na mo lipeka na ezaleli. Lipeka eza boye là okotala soki ya salité soki eza ya salité tali ya kembi la brésilienne ozomona. Donc c'est comme ça mon frère Papi Kindai ozomona te. Voilà ma privée Suzy Kusu. Voilà gumbi comme ça mon lipeka na gumbi lipeka na bien ya soso d'akotie mpanzi. Et du coup obandi encore na oyo etikalaki wana obandeli moke apoye awa na kata lipekano okati awa. Voilà ngana oyo etikala na kata parce que il faut alongwa na ndambu ya kingo oyo etikalaki na yango wana bakolongwa ensemble. Parce que après tant on dit kingo ndamba kingo atikalaka mwa moke na kati ya soso. Voilà, donc c'est na sur pekane yango la longolier et na sali boye na gumbi agumbami. Donc tant ça la soso faut pekala soso agumba maka. Ce qui atikali comme ça c'est pas bien. Et du coup mbala mako oye ko kata awa. Yo kata awa. Tant okati boye osali bomoni là awa opasoli boye kati comme ça okati boye. Voilà, azama soso makasi. Voilà, et longoli moi partie oyo otokataki wana olongoli partie na o bien soki eza mwa salité obendi ba salité wana bien. Et puis aussi faut sokola mbeli na yo pona salité wana akile ko bwakama apozui mukongo soso nde yango mukongo na yango yo te kotia. Alors là obiso bengaka donc ebelo na biso banga tubengaka ngo ebelo. Donc mpanzi ya soso oye opasoli na katikati awa après kati comme ça. Bon, ça dépend hein, somona akata so mike so kati boye
So to kata mike mike ozu encore ye okaboli ye so ko kata mike mike okati so mike otie. Alors ngai pona ngai na moni boise bo pona nga la na tie na nzungu na ngai et du coup na longoli ye. Voilà, na lekisi ye mai. Na tie mai na ngai. Il faut que ce la sauce bien. Il faut que ce soit vraiment très bien. De façon que ce soit na yo azala zeite, azala kitoko tango zo kolia ye, ozo kaye kitoko na munoko. Donc là, alongoli so na ngana mai na chaki, mai liboso. Na sopi mai wana. Et encore la deuxième mai pour la chocolat, soso na ngai. Quand on chocolat est loko boye, on la tire le couleur libaya nanga, on a le couleur libaya. Pour chocolat na kata parce que evier, to chocolat on a bloqué belé to chaka ba makisi pour ko nika nika ba evier. Tant on sala nini boye faut ko mwa nzungu be basini moko ko tana na kati pour na ko sala soso. Dumoni soso na ngai azongi na kati ya mai. Azongi na mai na nzungu na tie na mai et du coup na yeko cha vinaigre. Moni vinaigre na ngai. Na ko nettoyer moi moke na vinaigre pona alongola vraiment bazé ya soso et soso na nga azala na zeite. Voilà, là na yeko tia na evier. On va dire qu'on chocolat très bien. Et vinaigre alongola bazé. Aza soso hein. Aliaka biloko ebele. Aliaka biloko ya saleté ebele. Et ça la capé zei. Alors là, il y a un chocolat sur la vinaigre bien. Voilà. Et du coup, on a joué une journée dans la sauce dans la kati. On a chocolat et sous encore. Et nanzungu. Nazo poser nanzungu. Nazo poser sous dans la nanzungu. Voilà. Donc là, la position de la nzungu, si on a proposé boye, la kotia, biloko na kotia la kata soso pour la soso na biso, aba na kotoka, na biloko na kotia. Na ye kotia muscade nanga. Na tie muscade nangai. Et du coup, na ye kotia kibe nangai. Kibe ya Mama Naomi. Ye moko mga formé kibe na ye. Vraiment otala kitoko makasi. Voilà. Natie kibi na ngai. Lutu moko ya café. Et après nazo kotia feuille na ngai. Feuille de laurier. Et puis na kotia mokie tangawisi na nga poke soso na ngai atoka bien na tangawisi na kati. So za tangawisi mbuma otie. Bokape nga zango wa poussière awa na tie mokie ya poussière. Pour soso na nga pena atoka na tangawisi bien azwa goût. Voilà. Et du coup, na kotia mbala moko feuille na nga. Na tie ma feuille mibale ya mike mibale. Et mike mibale. Alors, nga soso na toksaye comme ça. Na kotia matungulu vuma na kati te, mais na kotia matungulu mo mokie pona tanga zo toka ngai sur azala te na kati ya matungulu na kotia. Ya mona kotia ye mo mokie ndembi, po ndembi na ngai a permettre que nini pole na soso na ngai ezala na moi sur bitoko tant autre so moni mo mokie ya ndembi na tie parce que na sana besoin ko sala makambo na ngai yoso na sima. Na ko sala esiko te na ko sala na suka. Donc pona ngai soso na ngai ndinga za boye ekoki boye. Et du coup, baloli, il faut tourner bien, et qui voit à sa place, voilà. Alors quand on s'allie sur le bouillé, faut pas ochaye mai. Vous voyez que mai a moké ça na kati wana, donc pour na mai wana c'est bon, na ki ochaye na moto. Ochaye na moto. Nazana besoin te ya makambo mususu. Voilà. Là na fungoli moto nanga na eko chai na moto et puis na zipie.
Voilà. Là, tu as la biloso pour le babiso. Alors, bon, tu as besoin de soupe pour la là, on a la sucre pomme de terre na biso ou tu rouler na soso. La pomme de terre on a sali hein pour gagner temps. Na tika na mibale awa na osala ngo pour na osala moni nini. Pomme de terre ko sala mbeli aza histoire. Ngana saka bo pona kelembangu. Tango ozo sala nini omona ozala vraiment vite par rapport ya mbeli. Mbeli mais ma histoire et puis au quatre malembe les autres histoire pour rien. On les fait comme ça. Il y en a un bang. Il y en a un bang. Là c'est bon. Pour lire le plat de la bonne année, pomme de terre na sauce. Bonne année. Bon bakando siko na bonne année do pomme de terre na sauce siko bakandi yo. Muda obomi mutu te. Oboma mutu. So yango yo. Apona ta. Quand ça sous la il faut que na au moins ya komi boye. Moi sous la télé, donc dans la télé boye. Là, au kalingango. Ça na toujours bien. Là, à côté na déjà ou nanga. Et puis à côté na ou nanga pour lancer là. Sauce na biso. Mais là, na vient otia pomme de terre na katia ya nzungu. Ngai na rolambe la boye. Na rolambe na vapeur. Na olambi na vapeur. Na okata ngoma katikati pona abela ngai bien parce que na besoin bela kitoko. Moi na kati pomme de terre na ngai bien. Alors mai na ngai oya se na kotia ye mungwa. Mai ya mungwa wana yim dans le matin na pomme de terre. Alexis na nga mungwa parce que na nga tia na ngote. Na tia nga mungu ebele pona apesa nga goût na pomme de terre nanga. Donc là na poser pomme de terre nanga likolo. Et na fini qui est. Voilà. Voilà. Et du coup na ya kotia soso na biso na moto. Voilà. On a aumela te pour abana kokalinga oyo. Donc là lokola beli bien na nzungu moni. Ata vana couleur mama ya presque ya kobela. Donc na kokalinga ye aumela te. Akoumela te pona abela. Voilà, donc là on tient tout parce que nous avons tenté à retirer bandambo. Et du coup, si on tient sur le ndengo, faut que ba kozika. Kosomba bloka boye, ba bloka boye, kosomba rango, il faut permettre pour na ozipa. Ozipa nzungu na yo pour na ekimela ote, ozala tranquille. Voilà, là nazo kalinga wana, mafuta ekima na risho na ngate, mafuta ekima na mingi na ngate. Mafuta ya kime sika moko te donc naza bien voilà. Matungulu nanga yango yo ya deja ya konika na niki matungulu na konika matungulu na mwa ai na mwa ndembi nanga moke na kati na tie ai. Pourquoi na tsaki ai nanga parce que na yebi ke so na tsaki ai nanga na kotokisa soso na ngana perdre ye. Na ngana perdre goût ya ai bon ato tie sikoyo ato tie avant ezala ngo pour morte. Donc ngana préfère kana moment où na osala o ndi yango na otia sikoyo ai nanga po asala kitoko. Donc na kati ana na ai et puis na matungulu et puis na ndembi. Et puis là na saki tomate na ngai ya mbuma na ona bomondo la saki mene bandeli wana
na uta kunika ye na zimwa concentré moke na tie na kati pona na osala sauce na ngai ya kolia na mbala na biso. Alors voilà, c'est comme ça. Et voilà donc omoni nzungu na yo yango olambela kisoso yango yo. Nga nzungu na ngai eza boye na koshina nzungu na ngai te. Na kolongola ye te nzungu na ngai kotikala ndenge wana parce que naza na besoin ya ba oyo biloko na so na nango besoin pona soso na ngai. Donc moyen na longola na sala histoire mususu eza te ke na shinzaka nzungu non. Donc nga nzungu na ngai aza bongo. Sala soso faut kotala soso toujours kotala kaye de façon que soso na ya soupe azika te akalinga pe na niveau ya kolia te parce que ndenge aza boye aza ya kolia te neti yeda aza boye déjà c'est bon regarde c'est bon déjà voilà vous voyez na ndenge ya kolamba déjà c'est bon. Voilà ndenge ya kolamba déjà baza na besoin te baumela trop na moto akauka makasi. Soka akauki makasi tuka soso na yo kozala soki kitoko na monoko te parce que akauki tellement makasi ekomi kitoko te. Là namoni soso na biso c'est bon donc tout baza ya kobela niveau ya kolambela namoni c'est bon baza ya kotela bien. Donc là nazolongola bango nyonso tout parce que baza vraiment ya kotela. Kotela soso na yo vraiment po abela. Soso ya soupe fo alemba. Soki alembi yo te tango moto azolia soso ya soupe akozala na difficulté ya kokata soso akosouffrir. Alors tango osala soso na yo fo olinga ye abela alemba mwa moke bien po tango moto okatela monoko ayoka ye makasi te aleka pe pete pe mingi te mais azala un peu normal et permettre oke non tango moto akolia alia na ndenge ya normal. Voilà tozokona kokoba na kati na pomme de terre na biso ezokona kozwa mai nango bien et là nazoya kotia mafuta. Voilà bomoni matungulu na ngai yango oyo mbala moko na banzi kokalinga matungulu na ngai comme ça na kati awa aza na ai na ye natie pe ai mingi te lokola soso na ngai aza moko natie ba ai mibale ya minene mete bataille moko normal mibale et puis natie mwa ndambo ya ndembi et puis natie litungulu na ngai moko na mesure na ngai soso moko litungulu na ngai moko na c'est bon. Okotia matungulu ebele na soso ebele pour rien eza nango na ntina moko te yango tokobongisa soso te ya yango yango te otala mesure na yo ya soso nzungu ya poulet moko et oza na litungulu na yo moko de ai na yo mwa moke ya ndembi na yo mpona biloko na yo ezala kitoko makasi. Alors pourquoi nasalaka boye nanikaka matungulu na nga boye parce que matungulu na nga nalingi te esala comme nasali sauce normale. Tant que ça sauce normale ozolia ça qui est la soupe te là tu peux mettre matungulu et barondeur mais ngai sikoyo sauce na ngai ezaki ba parolia ngona biloko na posa matungulu ya rondeur te yango na katala madesu na ngai na nikaka matungulu boye pona matungulu ebima te eza ngona tina moko te matungulu ma rondeur atata ozolia comme salade olia comme salade okosala ba rondeur na yo okosala makayabu okosala rondeur na yo. Il y a des makayabu aussi makayabu ya soupe tokosala kango soza peso makasi azali makayabu ya soupe mais makayabu na ye matungulu na ye aza rondeur et puis ça pe kitoko mais na niveau oyo ya boye oza na bo obligé te ya kosala ba rondeur. Voilà naza kotia sauce na ngai ya tomate naza solo kona tia te na bakisolo ko moko te parce que biloko na nga tout ese ebele na soso natia muscade na soso natia bepisi na nga tout na soso même aza ya kokalinga boye mais na kati na ye aza na goût comme aza na goût donc moyen na bakisa so ba goût mosusu ebele eza te eza kaka sauce na nga abela très bien ape na sopa ye na kati et là bien affilé.
Voilà. Bato balingaka bakaka bafufu balingaka bafufu bango mpe mai na bango yango wana ya fufu biso tozaso bato bafufu te wana beja pomme de terre na biso ye mpe azozana azokokoba se kokoba donc là vraiment sauce na biso omoni a changé vraiment couleur na ye bien. Il faut bien surveiller parce que si on surveille bien te pour rater sauce na yo ou aziki ou asaki kitoko te donc na niveau na nga oyo c'est bon naza kotia na kati ya soso. Alors nde nasali boye soki mpe osaki épinard sauce nomo boye ya épinard ya pamba sans olia na poulet comme ça ndenge aza kaka boye okoba na kotournaka ye bien otourne kaka boye otiki mwa moke tungulu otie mwa bouillon moke mwa huile ya moke otiki ye comme ça atoki et avec le poulet comme ça bolia yango très bien. Nga nazosala la soupe parce que olia na pomme de terre mais soki olia kosala la soupe te ndenge aza kaka boye naki natika ye kaka boye e nalie yango na biloko mosusu na pondu na ndinda biloko osali ya kotomoni nzungu na nga awa asalaki banoir kala nda kosala soso na ngai ela kozomona nzungu na nga nda akomi donc nayaki na besoin ya biloko ebimaki awa wana soso azalaka na ye besoin kobwaka yango te so osali nzungu na yo ya loso ya soso ochange nzungu te kaka ndenge aza wana banda kotourne ye bien soki otie tomate na yo tourne yango bien na soso comme ça bazwa place ya goût bango mibale bango nyonso to wana ava kotia mai mbala moko ya mai te ozo kosala ye mwa boye ozwi mwa ta ekobalola mwa moke bozwaka ta bamama ozwaka ta na yo ntango ozolamba oza presse te ezala calme ntango ozolamba tala soso ndenge ateli kitoko na kati ya nzungu tala vraiment kitoko makasi. Et là du coup naza kotia sikoyo mai na nga toujours mipanzi ntango ozotia mai na yo te ezala na tendresse ya kotia mai na kati na biloko ntango otia mai na yo ozo kotia ye très bien. Voilà soso na biso là vraiment botali ndenge azali rien à dire là azotoka na ye tranquille tokomona ye na fin ndenge akobela na kotia so eloko mosusu te na meyaka munga moke so namoni munga nanga eza yoka te e natie mwa munga moke c'est tout mais le reste akotaki deja na ebandeli nyonso tu nasiaki bamunga nanga makambo tu na ebandeli et là aza kaka motu. Voilà là vraiment pomme de terre na biso ebeli sali ebeli kitoko botala ye ya nyam biloko na biso mpe nakitiaki moto nanga moke parce que soki biloko comme na niveau ya kobela fo osala mwa 5 minutes mo boye ya kodimine moto mpo sosi na yo abonga tala sosi nanga ndenge ya bongi ye la nakangi moto ekomi ngonga na biso ya kunia. Voilà biloko na biso ebeli. Voilà bomoni biloko biso ya kobela là tozo ko servir sani na biso. Alors premier invité alobi ya kolia 4 morceaux là demi 4 et puis aliaka na ye madendo voilà. Voilà et soupe na ye en tout cas kitoko makasi na ndeko na ngai moni tokoyaka basemoli te ya defa osaleli bana boye ata mobali boye vraiment ntango bazolia boye kitoko vraiment
tozolia boza kitoko vraiment tozolia yango aza na mwa monoko mwa lailai mwa monoko mwa lailai mwa bimbuma là voilà. Et là le kolo et moi soupe nanga ponanga boye c'est bon, voilà. En tout cas kitoko makasi bandeko na ngai, kitoko vraiment. Ce qui vraiment ta ezali ya kosala mwa sauce na ya soupe okosala mwa boye vraiment kitoko. Kitoko penza makasi. Voilà. Là biloko na biso ya kobela esili bandeko na nga. Bomondi la lambi biloko wana mama chouchou coco. Donc moko ba biloko moko ya papa coco chouchou. Et yango wana et ma sœur Yinda Suzy. Ma sœur Yinda Suzy. Biloko na bino yango wana na sali bino. Vraiment ba merci na bino, merci vraiment. Boza tellement ebele luye jeunesse, merci pas Delphin. Yango wana pa Delphin tala kaka o ngai te. Yango wana de so lingezi la tela konje la bombe so ko yela pesiolia. Tania Kembi la brésilienne wana ya Pierre Contana. Vraiment yango wana na yoki lokoki ba message ya Pierre Contana na yokaki mais malembe Clara Clarisse biloko wana. Vraiment en tout cas merci na bino, merci beaucoup à Nasi Lumière, merci beaucoup à Suzy Koussou. Vraiment merci na bino pour bozo talanga toujours monsieur bio ya yo yango wana e ba bisous trop ya mon chéri Rémi Makangila, ba bisous à mes enfants, à Bienvenue de Bouti. En tout cas yepe azaka masoloka ko langa kate bo mona yepe kaka na ba YouTube. Bo s'abonner. Muta bo s'abonner bele wana. Mo soka no ka yaka na okolia gratuit. Yaka ba sala ya gratuit. Donc voilà. Et en tout cas merci beaucoup à mon fils Toti Francia et mon fils Chelsea Tché. Merci beaucoup à mon fils Randy Afula. Vraiment merci beaucoup à papa Doudou Makangila. Merci à ma fille Ketia. Merci à ma fille Ange. Merci à mon fils Clément. En tout cas, merci beaucoup à Gino. Merci à Janine. Merci beaucoup. En tout cas, vous êtes tellement belé. Nzambe ya pambola bino. Bato so pour s'abonner. On a mon abinoté. Na pesi bino ba gros bisous. Merci à ma cousine Afrique. Bijou. Takayo bijou. Yonde. Na bofu na biso na bana. En tout cas, ba bisous belé. Abeya limba. Bijou en tout cas. Tout le monde la sima. Toko sala ba histoire. Ebele. Ciao. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Je t'invite à t'abonner, à liker ainsi qu'à commenter et n'hésite surtout pas d'activer la cloche de notification pour être au courant lorsque je poste une nouvelle vidéo.